Le 18 juillet, Henrietta akokisa 2 ans. Mais soki otali ye, on dirait akokisi 4 ans. En tout cas, te Henrietta de Jesus. Bandeko, Henrietta a metisse hein? Boyeba yango no? Ata nalobi te bomona bino moko no? Bomonaka eh. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Henrietta le 18 juillet ntango akokisa 2 ans c'est sûr feti ekozala pamba te boyebi yango bien no Henrietta nanu akokisi 2 ans te kasi si afeta ba feti na ye na kati ya ndaku ekoki kokoka pe 10 hein. Du premier mai 2024 jusqu'à le premier octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. 10 anniversaire ya feta ya ba mois chaque mois azala ko fete soki otali pe table otali pe bato ndenge bavandi otali mpenza ekoka eleka mwa ndambu mpo na anniversaire ya bebe mpo na anniversaire ya mwana wana nakokisi inane te lelo oyo akokisa un an Henrietta de Jesus Christ la baronne alobaki awa oyo azwa elongi ya mama na ye bandeko Henrietta ya metis ata nalobi te bomonaka no mama yo eh oza yo moko Nakoloba no pe po eza yo moko eh bana pe ba pembeni na yo te papa pe aza wana te azalaka pe te akende problème ya te ba serie obotaki naloba na mama oyo te oyo ya tshoko na mobali no akende ya tshoko pe ba serie obota Mwana na yo obanda olinga bato bamona ye mingi te mpo nini? Mpo yo mama tshoko tala ndenge otela papa tshoko sikoyo boyebi bien bwa bato ya mwindu mwana na bino mwindu bongo ntango akokisaki 2 ans e mwana awuta wapi na Ghana to wapi eh? Mwana ba ndingari to nani? Voire meme ntango akokisaki sikoyo 6 ans, ntango abandi ecole primaire, ntango okezwa ye mama mama ya mbiyo, lobi nango batunaki ye c'est ta mère? Tala chok mwana mwindu mwindu pe tu Henrietta te Henrietta akokisa 2 ans te na ye kaka Henrietta atiaka tshoko te Henrietta ya metisse Bandeko stop natindi te boluka papa natindi moto aluka papa te oh Henrietta aza metisse eloko ngai nayebi kaka aza mwana ya Richard Luemba te wana nde na nango se bon namelela mpe Richard Luemba mbondo ya trop te namonaki ye mpe na concert ya Ferre bandeko te amona Richard Luemba te nayebi Richard c'est mon ami moto nayebi te eya JDT JDT nayebi ye te natala ye kaka na ba image eh. Mais par rapport mais sikoyo mwasi ya JDT nde nayebi oui nzoto mike a molai akoleka la baronne na molai eh. Aleki la baronne na molai atimba so babunela la baronne akobeta la baronne namona ye nazala na ye boye la baronne bon nayebi force na yo te bon yoka se obeta ye a te nakoloba likambo nayebi te tolobela Henrietta Henrietta akokisa 2 ans métis sans produit entre temps yo na yo mpe ko oboti sikoyo erto mwana ba poussette ofiniki o malili mwana 3 ans ofinika ye ozoba malili na poussette bamonaki te yo wana moto ya liboso okoma kosambela pa ya mama pasteur tremble nzambe aloposo rite bote okoma ngulu loposo okoma nango ya pembe ya ngulu ya ndundu te po ndundu aleki bino na kitoko eh, boti kokosa bokomaka na loposo ya ndundu te wana ngulu alors Henrietta akokisa 2 ans boyebi deya la baronne eh? La baronne boyebi ye abotama bois noir mwindu ya ngolo abotama na mwindu ya ngolo ya bangala osangisi na ya baswahili mi nasema muzuri sana eh. La baronne abotama bongo ehe Carine Mokonzi abotama lokola Armand Mokonzi te rien du tout Henrietta pe azwi Armand Mokonzi te nada disu rien du tout. 2 ans ya Rieta ya anniversaire. En tout cas pembe ya sur. Na moment oyo Neneya akotuna soki Stefano bapakola ye beurre de karite. Neneya yo mpe tika makambo wana. Tika Estefano calme. O namoni mikolo mpo na ye ekomi nkubuka te. Bana bapasaka na betape wana tu eya normal. Tika kolukela ye makambo ezalaka te. Ata omoni ye abimi lipata, eyali procedure normale. Eh, tala natali na ecole moko awa na Angleterre, ekoma na recreation, basala potopoto fo bana basakanaka na potopoto bakoma salite. Batoni bango mais pourquoi? Balobi fo bazwaka ba microbe moko boye eprotegeaka nzoto po bana soki soin eleki mingi babungisaka soki eloko nini. Botala yango, bazolakisa yango mpe na TV. Toali bato me toali baanimal mpe biso kaka nde toleki bandeko na biso baanimal na mayele. Tolekisa mpe te. Sikoyo nene ya vanda devant ecran napakule nini? Yo olobi nini? Euh. Tika Stefano a passe na procedure ya lipata. Oui. Fazwa lipata na loto moko na sa lipeka. Eya procedure normale. Oh, boniko tozongi na Henrietta. Henrietta eh, tour oyo bakobambo kombo te eh, rien du tout kaka Henrietta yo amona mwasi ya Henrietta de Jésus-Christ Henrietta Molata metis eh. Mobali molatu eh. Ya te nde babengaka Jean-Marie Molata te wana mwana mwasi fo balobaka Jean-Marie Molato Molatu Melatre Henrietta Melatre Molata lokwa yo oza mokie molatia amama père papa Henrietta na 2 ans anniversaire oyebi nzembo ezo rete ezo rene mikolo kpeng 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 papa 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 Tum tin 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 tum tin papa papa osala video na, na nzembo wana na papa ou bien rien ou bien olingi obina na yo estromae oe papa bon oyo na belgique okobina no mpe stromae eh. Métis Henrietta de Jésus. Bandeko, on se calme. On se calme. Ah oui? Ata nalobi te. Bino moko mpe bolobaka te. Bwana bana te. Ba chinoise na la Chine bana baleki ebele. Basi ti. Basi boleki ebele. Na la Chine ba parents ba oyo babota. Basi na mibali boleki ebele. Bata tshoko pe bozali. Bomonaka pe Henrietta, oui. Bomone bien. Botala penza Henrietta, oui. Metis. Henrietta metis te, a metis. Eh. Metiola. Henrietta. De Jesus. Ah. La baronne abolaki bien. Ayebaki tozala na besoin poste non. Mpo na kobengaka ye eh. De toutes les façons Henriette akoma kondima na ye awa atamboli na baposte no incognito ata obengi Henrietta robwa otala bomeka nanu nani aya pembeni na Henrietta sikoyo loba Henrietta robo ata benga ye robwa pamba aotala tala nga mona benga ye robo omoni atali kaka na première fois robo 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 tala kuta bando seka na sourire ya ba metis e eh, mechola Henrietta Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.